Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur habillée. Hein. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. Merci beaucoup. En direct de Couleur d'Origine TV, en tout cas chaîne Nabiso en direct de YouTube, en tout cas na sepeli mingi vraiment na pesi mbote belé. Na président Crispin Lenga. Merci Sigozali. Na mboka wana na basansi wana to okuta na gaka. To beta batu nenge zalaka na pesi mbote na petit na Gael Tutonda. Na pesi mbote na Freddy Ngabu Mbaki. Na pesi mbote na papa mbaki père na ngai, na pesi mbote na ba congolais nyonso, que la pérenne sur toute la terre et en chaque être. En tout cas, tous les humains na pesi mbote. Na bao na bosani en tout cas, bolimbisa, mais bosana kacha mutu bino tout boza bandeko. Na pesi bino mbote belé. Mais to linto pesa gaga li cesse. Le lote ko loba nini? Ah, Yannick Ndombasi. Bakoko baloba kadi ntsusu kaguta dibataka sansa. Kadi ntsusu kaguta dibataka sansa. Atali bata mtaboko lo soso mtabota yo. Keba. Topia mibale. Ah! En direct de Québec. Vela nga meje na pesi mbote belé. Petit nga champion, champion Miller, le grand boxeur. En tout cas, na pesi mbote belé. Kiula kambizi kudia ku Kasim pasi soki bakotanga. Kiula kambizi kudia ku Kasim pasi soki bakotanga. Pweza toa etika limoko. Oh, Gael Tutonda. Babili gogo da rani ya maroli ate me bakota keka kansoki. Yangomoni li gogo de bafunda ka mutu panzambe. Ligogo da to bomia na mukongo so akufa panzaka maboko babinza mina sale loko tetala makamba sali ngai. Ezo nga pana omuto sala kyang. Ebongo ya misatu. Mbisi antunga ya oki beni ki vilulanga. Nya makopola yango mako mi balolaka. Mpuku wa kodai na yena kwa na ye bomoni ekote na ye mpuku wa dai ba nini a Bokuta gena mukongo lobi na libumu ye moko boti ngusu. Ngusu ngo so azu atune isu na autre face. Yamine poto suki sa kumama inkanuko la makankanuko linge tinda meteli tindo zokende nani mtu otinda ba otindo nini pe osala nini likamu nini ba otinda yo biso devia ba vie belle petina ke kota lupango wana benga momi mobo kuna kuna shemesha za etina malampo kuluta mola na respecte na ke na temi na ngala porta lupango wana na balugi na bife na kuta ena ya mogo ba zati. Merci beaucoup. Couleur d'origine. Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur habillée. Hein. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous.